Aye, mama oyo ayebi kufana na bana, mama malamu, dala evandeli na ye, mwasi ya pembe, mwasi ya motema pembe, maboko pembe, la reine dinga, mama ayebi kusolola, balobito sabone, biso nyonso na kati ya chaîne na biso, soki o rate etali yoye, ona yoka kite, ona mona kite, dala ye wana mama kitoko, evandeli malamu, la reine. Otale la moto eza mabe, otale li moto ako kufae, olale li zete kokwea e. Tikanga na buaka miso nanga, ikolo esika lobito eko utae. Papa sinanga na yebisa moto te, ata na bampiaka na kota bonga ngate. Mipepe mbonge na simba kaka kondima, ayebi lisungi ya moto eza nde vanite. Ata e umbeli na zoze la tumunga, ona yebi epai na yes. Lelo, nazona na memili bino recette ya angolaise, eza bongo mufeta. Na mufeta na biso ekota vrema, biloko ebelete. Eko kota vrema lelo etozaka na bezo ya madesu. Madesu vrema oya mafuta mbila ndeka atolambe laka. Madesu, bozo mo na madesu. Mafuta mbila na biso peza wana. Apre toko tiango ninyo oyo bomo na bambala sukali. Matungulu na tomate. Apre toko tiana pêche na biso ya carapau o bolobaka Thompson biso to benga ngo pêche carapau yo benga ngo Thompson bon ekokota Thompson na biso sina saisonné yango deja eza inka na tumbango normalement mon fait ta biso to sala yango mingi mingi minga la reine tinga na linga ngo na pêche sardine pêche sardine na ipte so babenga ngo combo nini na ngola to benga ngo pêche sardine oyo sikoyo lelo comme tel awe kutamite na kotiaka ka Thompson carapau apre na mafuta na biso ya mbila apre madesu ma makemba na mbala sukali tomate matungulu bon bon mwa nde na kostyle yango na suka nango oyo nazo presente ka biloko nanga oyo ekokota na mufeta oyo ekokota na mufeta nanga ok. Yango bilo ekota na mifeta nanga. Donc tant to li yango eza vraiment takas. Maloba na Yesu ekomi okokisama. Mokili ekomi na suka e. Bongonga ya Nzambe ebele mie. Yesu Masiya Nazareti azali koya. Awa na se tozwa bayenge bene. Na moto li futa misala na ye. Simbanga na loboko, mokili mabe mingyo. Nako suka wapi, oh, nako suka wapi, nakima wapi. Malamu ekomi mabe, mabe ekomi malamu, nase na moyi. Kondi mayabana na bato ekomi kosila o, oh, ekomi kosila yawe. Que celui qui est ingénieur soit encore injuste. C'est lui qui au sein se sanctifie encore, sachant qu'un jour aye,
mama oyo ayebi kofana na bana, mama malamu, dala evandeli na ye, mwasi ya pembe, mwasi ya motema pembe maboko pembe, la reine dinga, mama oyebi kosolola, balobito sabone, biso nyonso na kati ya chaîne na biso, soki o rate etali yoye, ona yoka kite, ona mona kite, dala ewana mama kitoko, evandeli malamu, la reine dinga.